sang joli, pour être bilé na yo ma sang joli. Alléluia. Mokonji, depuis que na sima kolia, ozana posa mbuma eza lokola dessert. Renge ete mbuma molema na ngai, yango eza la dessert. Oyo kolia sikawa. Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo. Kwete na lumba solo ya bonsambe boyo. Pene pene na bato. Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo. Kwete na lumba solo ya bonsambe boyo. Pene pene na bato. Osaranga mwinda kwete na ngengisa mitema mitungisami. Lokola mungwa eko batelaka mosuni na kopola Osaranga mungwa kwete bai basoni pene na ngai bapola te. Yesue oleki malamu mingi Yesue masan joli ebongi na yo. Masan joli ebongi na yo. Yesue masan joli ebongi na yo. Masan joli ebongi na yo. Okelanga nelilingi pe na bokokani boyo. Kwete na lumba solo ya bonsambe boyo. Masan joli ebongi na yo. Esue masan joli ebongi na yo. Esue masan joli ebongi na yo. Ndeko zola na ngai nabi kozana ba problème nabi kozana mitune be na motema na yo ngene bisa osanjo la Yesu peto za ba déception moi mingo zolela bongiseli yo pesa masan joli nga ba biso ke si ipo na yo basa mayela mingo na Yesu malameli yo masan joli Yesu mo yepa na ngai bino biso me bozana mekumba be na kopesa bino kopesa na Yesu sanjo la ye nabi ke makambo zo tambola malamu te na bomwe na yo kozana musala te Shalom, shalom, peuple de Dieu, Naïki Boza partout dans le monde, Bozo Zela le sang, mon abino, ya lamentation, et Tika Yesu Masia Nazareth, Nzamba Bomo, Nzamba Tata Nabiso de la foi, Asala Bino Bolam, Yaya Kande, Tolo Babouebanda, de ko partager, ba lien, Kotisa Bandeko, Benga Papa, Benga Mama, Benga Bandeko, Nyonso, Yepsa Bango, le sang, mon abiso, ya lamentation. To ebandi deja esika wapi to sopa kamite manabiso esika wapi to yaka koyebisa Yesu Masia Nazareth oza nzamba bomoy ke tata tala situation na biso tata tala babota na biso tata tala ba vie na biso yango lelo na ondima ke Yesu Masia Nazareth oh nazondima osala quelque chose na ndeko moko osambela na biso oh na mama moko osambela na biso oya disposer motema na ye pona ko sopa yango liboso na Yesu Masia Nazareth oh naondima makambo Bible ezoyebisa biso oh Bible ezoloba na mokanda ya Jean chapitre 14 verset 14 oh non verset 1er s'il vous plaît badeko Bible lobi que votre cœur ne se trouble point yaya motema na yo et comment kotala par-ci par-là ba problème elinga yo ba situation a passé kanga libota na yo oh oluki mukanda mukande luki yo oluki mabota mabote luki yo oh oluki visa luki yo motema na yo koma troublé na ba circonstance a mokili oh na ba situation passe ozokuta nango mais na pokwa lelo na nzela lo samba la lamentation oh nzamba yeko yebisa mutu moko alleluia Yesu Masia Nazareth alingi ko interpeller mutu moko ke motema na yo oh ele dalenga te esiko telemi oh kobanga banga te po oya simbi yo
Azamwana motote. Oh, azamwana motote oyako saka. Yaona oyebisa mutumona lo sambwa la matation. Alléluia. Que lelo situation na yo kaka nengo zo sopa yango liboso Yesu Masia Nazareth. Zamba opesa obola. Ansalo quelque chose. Oh, équipe mobibato sangani. Oh, Zamba pambola musali na nzambe. Oh, les pasteurs. Oh, Herbi. Oh, sangani na biso nzalo sambo ya la matation. Et na ondi mamutu moko bénéficier grâce ko ute pa ya nzambe. Aucun ne vous a disposé ensemble là. Oh, Bible solo que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu. Oh, non, ni mateka nemo ni mela Yesu Masia Nazareth. Situation na yo ici là. Il y a eu les limites. Il y a eu les limites. Combien de fois bois qui mbunde zo simbate. Combien de fois luki libala on peut lukayo. Oh, elo nino salité. Babote nino tiete. Mon frère, oh, Moussala ni yo lukite, mais ba complication sur complication. Mais la ligne, oh, sopa moté manayo. Oh, sopa moté manayo. Bana parole vie. Oh, bande konyo sa lamentation. Na lito sopa mité manabiso pa Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Yaya na lesiko salina lingo banda tombo na nzambe. Na lingo ebisa nzambe na olenga lenga te. Oyo o siminga osana bilaka banda tombola Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Oh, Zambalon. Alléluia. Jésus tu de Nazareth. Tu es pas inayo. Talande kwa yo sopa Seigneur, pour répondre au cœur des gens. Seigneur, nous sommes tellement stressés, accablés par tant de problèmes, Seigneur. Oh, tu as dit venez à moi, vous tous êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Le repos de toi, Jésus. Comme le cœur en train de saigner en ces moments, Seigneur, nous approchons de toi, la source de vie. Toi, le restaurateur de nos états. Toi qui restaures tout, Jésus. Merci, Seigneur. Nous approchons de toi, il est dit, approchez-vous de toi des grâces, afin d'obtenir grâce à nous, afin que vous soyez sécurisés dans la maison. Merci, mon Dieu. Jésus qui de Nazareth. Yala de quoi sont pas montés mais pas inayo. C'est ça mon démon bonheur. Aye koye bisayo. Oh yo ose qui me yo. Aye kamel moto mokiche. Aye koye kamela yo tata. Eh Yesu Masia Nazareth. Du bonheur. Oye koye bisa maman va porter soin. Olenga lenga Dieu. Monte manayo za la double. Monte manayo à la départ et d'autres Dieu. Alléluia. Aïe kolobelayo. Je reconnais que tu peux tout. Aïe kolobelayo. Alléluia. Zambalo. Va chaler la caille, va la caille. Il y a une situation là, il y a quand ma vie n'a eu possible. Mais il y a des autres avec ça, à un moment difficile. Ensemble, le lion de la tribu de Juda est vivant. Alors, de quoi il y a qu'on peut s'appeler de Maïnayo. Aïe, koye bisayo tata. Dala bakunda na mwaka ayo talela yo musana. Ayo talela musana. Atalele moto amokili. Ozobikisa mama azosambela na biso. Ozobikisa papa azosambela na biso. Ozobikisa ndeko mobali mpe ya mwasi azosambela na biso. Alléluia. Zambalon. Alléluia. Jésus qui dit Nazareth. Sopa motema na yo pa Yesu. Elo nini koyekosila te na bino. Elo nini koyekotemere ndenge wana. Alléluia. Yewe akambolaka. Yewe apesa kimi esika kimi ezala te. Yewe aloba liloba moko mpe eloko esalami lokola ezala. Wapi yo tata.
yande kwa zo sopa okeme pai na Alléluia. Yesu Masia na Bambalo. Wapio tata. Nadiande ko. Yolo bela kabana ba. Yolo tala kabana ba. Alléluia. Yokayaya. Na éviter situation nini etungisa yo ce soir. Na éviter problème nini o kusani na ngoli bosonanza. Na éviter nzambe wana zana biyano. Na éviter akoy kosala quelque chose. Na libota na yo akoy kosala quelque chose. Pona nini okoma troublé na ba circonstance comme la yo. Pona nini espoir ese sili. Pona nini okomi komitala neti vina yo komi na suka. Mais il y a un Dieu quelque part. Oya salaka au-delà d'entendement bateau. Aïe koye bisona dans le savoir la matation. Kako sala quelque chose. Oh, na linginde comment moi osambela na biso, bande kwa parole vie, bande kwa la matation. Na lingi mutu boba pesa confiance pas Yesu Masia Nazareth. Alors que tata na yebi ko sala quelque chose. Na likambo etu gisalibota na ngana yebi ko sala quelque chose. Likambo e déranger vie na ngana yebi ko sala quelque chose. Oh, likambo e déranger mobali na ngana mwasi na ngana. Quelque chose. Yaya sopele motema, lela liboso na nzambe. Alléluia. Eko sopa mitema na biso. Toyebi ko sala quelque chose na bien d'école. Yeo ya lingaba wa ye mingi. Alléluia. Koro toyeko yembela yo nzembo ezozala mitema na biso. Alléluia. Toyeko kumisa yo, toyeko kumabela yo, osantu na lobeza yo. Alléluia. Alléluia. Olinga peuple na yo, olingi ndeko azosambela na biso mingi. Tala tina ndenge azosopa motema na ye, ozoyebisa ye, ozoresoudre tata oyo eza bapota ya mitema. Ah, sokufela ibatune kolo tupamba te. Alléluia. Jésus qui est Nazareth. Basia, linda, miye, tikana, yendera yense, oyo, akufela kingai na ikurusu, na yende, azwironi. Le big pas votre Basia, alinga, tikana, yembela yenze, oyo, akufela kingai na ekurusu. Moto muswa akufela biswa zate mobele yo tata. Alléluia. Oh Basia, Basia, alinga, tikana, yembela yenze, oyo, Yesu, akufela kingai na ekurusu, kainde. Hey, Yesu aleki, Yesu aleki. Oh, Basia, Basia, alinga, sage là-bas, tikana, yembela yenze, oyo, akufela kingai na ekurusu, na ende azilobiko lobiko na biso motema ya nzambe sanjola oh sanjola yesu na ekurusu na ya akufela ki bato nyonso akufelaki yo mon frère ma sœur ozosambela na biso naye koyebisa yo motema na yo ezala trouble te po ezala moto moko akufela yo na ekoloso akoki kosala quelque chose akoki kochange stati ya vi na yo yaya ndimela ye ndimela ye
Yaya Sambela, Sambela. Soyez stimulé pour Sambela, mon frère, ma soeur. Pourquoi vous avez malobate, vous avez sans Sambela, vous avez la motema na yo. C'est la situation pour la yo. Dans la même makambo ya table yo. Dans la même makambo ya zingili bota na yo. Pourquoi vous avez malobate, vous avez sans Sambela, lelo. Yebisa yo. Anna est aussi la beauté. Ce qui changement est quotidien dans le bon temps. Anna est aussi la beauté, mon frère, ma soeur. Anna est au mon Dieu, ma alléluia. Il y a un peu sa bombe. Il y a un d'emboussé, mais il y a un peu sa bombe. Il y a un petit cavature, mais il y a qui peut sa solution. Alléluia. Oh, Jésus, aïe, couper ça. Comment Jésus, awanase. Jésus, aïe, couper ça. Comment Jésus, mon Jésus. Oh, Jésus, aïe, couper ça. Yokayaya Yesu akitaki anase mpona opesa bomoi mpona nini motema na ye koma bololo mpona nini motema na ye etonda na bamecture o soki ovandi na bato ozoseka me peut-être so ovandi yo moko ma miso ekiti ozoloba eske ngai nayaka otala bato to nini mpona nini situation oyo ezoniokolaka nga mpona nini stérilité oyo ekangi kaka vi na nga mpona nini kaka nga na obwaka bangunda me makambo esimba te mpona nini kaka nga nde barefizaka mokanda na permis ya pamba mpona zwango c'est tout un problème mpona nini kaka yo bando botya mwana moko bana baoya lisusu te mpona nini kaka yo ndokoma na problème ya mutu mpona nini kaka yo koma na problème insuffisance rénale Yesu Masiya Nazareth nalingi confiance ebate pa le roi des rois Yesu Masiya Nazareth naye olangi oyebisa ye tata yo ndoko ekosala quelque chose likambo ezoderange yo eza na solution nango eza na bato ya mokili te epa Yesu Masiya Nazareth yaya sambela mpona likambo na yo alleluya Alléluia. Les commandements à la visiter ce soir. Les commandements à la visiter. Mokonzi na yo le vainqueur de Golgotha ye oyo abengama na komba Emmanuel Nzambe kati na bato Nzambe kati na libota na yo Nzambe kati na bafere na yo Nzambe kati na vi na yo mwana Dawidi Asisi
Alléluia. Makuleni kuipopela oh, les rois des rois. Quelque chose n'a pas bien bandeko. Oh, cher Saint-Esprit, où es-tu, Seigneur? Na viandeko, ya komi na suka. Azoye bata relate histoire ne pana. Azoye bata yebisa nani. Nani oya koe kozala na mawa na ye. Azo résout un problème d'ailleurs. Azo fait sa solution à un problème où il s'est picama. Oh, l'onama et soit misisa. Oh, c'est soi. Dans cela, le sommet et la lamentation. Dans son dimaka, ne mo semble la ozo na gloire. Oh, pour envelopper yo. Oh, to lo banzambo azala bobo. To semble la cahier sous Masia Nazareth ndomba de la foi. Oh, ya loma nyonso matin na quoi. C'est milliards. Et wa sema bi moneki. Alléluia. Oli manane lokote tata. Bote za mboka na yo. Angolais za mboka na yo. Afrique du Sud eza mabele ya yo tata. Soko lopesa mutu visa opesi. Soko lopesa mutu mukanda. Oza la possibilité osala yango. Oh. Alléluia. Europe est le côté, Afrique est le côté, Asie est le côté, ce qu'on doit faire quelque chose, vous avez la possibilité de faire un mot. Vous le banacane le côté. Alléluia. Yoka yaya. Oh, la rêve savana tatananga. La rêve savana, y a parole vie. Yo motema na c'est comme un trouble.
lelo nzambe azorestaure lisusu lelo nzambe azozongisa yango à l'état. David azoloba na psaume 27 alors l'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Tikala ebisa ndeko moko ensemble na biso osala nza David azopesa biso ndanga azopesa biso espoir koloba ete nzambe naza lumière tozosama moko azosala okobota na kombo na Yesu Masiya Nazareth okobaya na kombo na Yesu Nazareth. Alléluia. Asala na ressemblance mpona nini ozoni okwa maboye ya Alléluia. Asala epongengisa mokili osala na mwinda panda na ngengisa mitema mitungisa yo motema etungisami na babola kumbwa ekobatelaka osuni na kopola atika na yebisa ndeko moko okola te mpo nzambe aza na yo oza mungu wa mokili. Alléluia. osala na lelai mpe na bokokani wayo. Alléluia. Wete na lumba solo ya bozambe wayo lelo kolumba solo bonzambe na Yesu baoyoko deja solo akozwa baoyoko deja solo ya koconcevoir mitema mitungisami motema na yo lokola mungu ekobatelaka bosuni na kopola motema na yo elengalenga te postati afe na yo ezochange po tolobaka nzambo aza na bomoi oyo amata na kwa ebongi na yo masanjoli ebongi na yo olo Yesu masanjoli oyo ebongi na yo olo Yesu na masanjoli oyo ebongi na yo kodenga ya bana nzambe ebongi na yo kolo soliso ya biya bana ebongi na yo kolo masanjoli ebongi na yo Yesu masanjoli ebongi na yo azosala quelque olo Yesu masanjoli ebongi na yo azorestaurer masanjoli ebongi na yo azopesa bana na bato baluka masanjoli ebongi na yo azopesa mokanda na ndeko esale ebongi na yo kolo masanjoli ebongi na yo azosala quelque chose nzambe wana masanjoli ebongi na yo azosala quelque chose. Alléluia. Mama yawe kumama yawe yawe kumama kumama yawe kumama yawe kumama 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 yawe kumama yawe kumama kumama yawe mama papa banda kosala papa banda kosala mon frère ma soeur ese mwana muto ya ndimi memonite ndimake victoire na yo na 2021 eza seigneur okozwa bato okozwa visa okozwa mokanda okotambola na grande ya nzambe aleluya banda oyemba na biso banda koadore na biso adore ye avec foi Dieu est consommateur de notre foi. Mama, mama, Yahweh, mama, Yahweh, mama, Yahweh, mama, mama, Yahweh,
Massia Nazareth. Bana de la foi divine. Alléluia. Bana notre Père. Ande kwa la matation tokei. Yemana biso na kondima. Koko zara visite kaka nozo yemana. Nazoni masteril moko. Okoyoka likumwe kopushe. Atabatayo wa miyo makindoki. Atabatayo kista kindoki. Nekomoko ressemble à la mise à un problème d'insuffisance rénale. Vous autres à la visiter. Médecin par excellence, c'est Jésus de Nazareth. Voilà. Voilà. Notre Dieu merveilleux, les lions de la tribu de Juda est là. Oh, je sens sa présence. Oh, mon frère, ma soeur, la visiter. Et nos salama.
Bozo a problème à stérilité. Bozo a problème à puissance sexuelle. Yaya. Si mes sont dérangés. Bozo a problème à mort d'été. Simbara Moutou. Bozo a problème à cancer des seins. Oh, Simbara et si qu'on a un problème. Et si gagnons Sozo, ils ont tout mis sa vie dans Simba. Et le roi n'est à Combo. Mais c'est soit. Nous avons invoqué comme l'équipe, comme moi, les autres. Et diabète est à combo, stérilité est à combo, myome est à combo, diabète est à combo, cancer est à combo, mais à combo, coronavirus est à combo, pandémie est à combo, mais nous avons invoqué combo. Oui, les alcooliques combo, ils ont fini ça. Tant que tu invoques combo, va donner change. Alléluia. Yaya Simbaka. Nous avons le sambo, il y a Kondima, et pas à notre pasteur Herbie. Azo déclare, il y a Tchaka Kondima, na bonne lieu. Sambe la pour la batondima, toke ya rapé pour la batondima. Simbaka, yoka le sambo, vous savez, alléluia. L'homme de Dieu, M. Jean-Robert, pendant qu'on fait ce sujet, intention de prière, normalement, on a probablement été dans la maison. Alléluia. Normalement, on a probablement été dans la maison saignée. Alléluia. Donc on a makila ils ont bima na pota oya sika pia mubesu Yesu Masi à Nazareth mon côté na Pierre Abuta belle-mère ya Pierre malade assemblée pour na biki. Il est écrit ne le salut à aucun autre. Il n'y a sous les ciels aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lesquels devait être sauvé. Le nom qui bouge et qui bouleverse les calculs de l'enfer. C'est le nom du grand vainqueur de Golgotha. Le nom qui appelle à l'existence de choses qui n'ont jamais existé. Comme si elles étaient. Le nom tout puissant. Il est écrit la Vierge tombera enceinte. Elle a enfanté un fils. À qui on donnera le nom d'Emmanuel. Dieu est parmi nous. Dieu est parmi nous. Comme Utalola. Comme Silisa Makasha Santa. Et Silisa Motutu Pengala ya maladie. D'abord moi basante. Alléluia. Yesu Machia Nazareth Nzamba Bombo. Le Dieu des oubliés. Nzamba bato babo babo sana bango. Babeta lisoli solo na bango. Babeta suli solo na ete. Nani okanisa ye. Matriso se koma pio. Oh baseka mi. Baseka mela milangi. Ya okumba sous-émité. Espoir est silié. Moi chanson li ka soutera o memaze. Age comme avancé. Age poussani. Alléluia. Bato balobi o bakoloba. Apesi ba kombo. Yo beli pe mingi te. Yo beli to. Yo beli mito lembi yo. Akufa lobi lelo mosika. Yo moi sande na bela ka pampa. Yo koma maladie. Ata mona bakisi na kata sak. O koma na yo. Yo muto ata mona babote. Oh, moi ça ndengeni. Ndengeni. Akobosa le lo musu, akobosa le kisa obelate. Kisa obelate. Abosa na nyoso le kisa obelate. Kisa obelabosa na te. Abosa na nyoso. Jésus. Kolomona mamo osamela biso. Osamela. Tala papa buki mabolongo. Yesu Masi Nazareth. Alléluia. Aselo sama lamentation tata bonaye. Bonaye tata. Kalisa ndeko atika Afrique. Aina oluka vi. Mais mon nom so sale ke kana bakisi. Alléluia. Eke kana bakisi Yesu Masi Nazareth. Pendant que tu as l'homme, tu as l'homme qui est porté na croix. Azoka porté na croix. Boyo sokalisuti. Boyo sokalisuti. Akufana ba poma kundela ba porta. Aseba na cicatrice. Comme porte za na mutema mamo ekauka. Ekauka. Comme porte o humiliation na mamo mamo esila. Esila. Zamba lola ka humiliation na mamo. Akomisi ya considération. Ana yemba na SMS chapitre 2. Avec de la poussière retire le pauvre. Retire le pauvre. Du fumier. L'indigent, pour les faire asseoir avec le grand. C'est possible, humiliation c'est possible. Et c'est possible, c'est encore possible. C'est encore possible. Matrice on est pour moi. C'est encore possible, viens contre le foyer. C'est encore possible, je suis Mukanda. Amen. Attends, papa, maman. C'est encore possible. 300 mètres. Attends, 300 mètres. Comme on a banaté, c'est possible. Yesu Masi Nazareth. La carte de l'ensemble. Lamentation pendant que tu es là. Anta maman. Soyo que la brame m'a fait ça mon na kibombange. Voilà ni tayo que l'homme m'a wasa la. Tu mon frère ma sœur. Voilà esukate na tonga ba bra. Esukate na tonga ba Isaac. Esukate na tonga ba Jacob.
Pas non plus l'attendre à Joseph. Mais jusqu'à présent, il agit. C'est comme la Nzambe kunda passe à vie na yo. La Nzambe kunda passe na yo. Et kunda humiliation soit tant moulai. Pas tout passer qui opémé. Et comme tant yo c'est comme on balela. Et comme tant yo bobeta mabo. Et comme tant yo boye baloe boasika. Ba ko tika mutu te na ndo. Botamba tu babalaka. Ba tu babotaka. Ba tu basombaka. Ba tu basoka mikanda. Ba tu bamata. Il est écrit voici mon serviteur. Oh, il montera. Il s'élèvera. Il sera très haut placé. Haut placé. Alléluia. C'est quand tu as la mission Mayata. Alléluia. Pendant que tu vas écouter un maman. Maman, maman va pincer les autres quitta. Va pincer les autres tanga. C'est on les la souka filer c'est la kolelo le lelo. Alléluia. Kolelo le dit mon grand de ça par lamentation lelo. Et ça le lelo le boutoir le lelo c'est la bonne boutoir restauration. C'est quand tu vas écouter la canne Abraham dans chaîne Yamandiri. Écouter la canne Sol dans la Damas. Écouter la canne Balaam dans la perdition. Écouter la yo maman, papa, mon frère, ma soeur, afin que vous témoigner. Baba descend le sang et fan Samina Biyano. Na Congo na Yesu Masi à Nazareth. Zamba solo, Zamba bonbon, Zamba mbinga, Zamba champion. Zamba Alléluia. Zamba longa santa na nekolosi. Alléluia, il y a les 2000 ans. Où tu as longa na tika mote kona yemoko. Après ça biso longa. Debi tout mana biso komaye. Tika le kumu ki ma sanjo le masia. Et je n'ai pas na yo. Donc les 5 jours na motema ndeko. Donc na ndeko ko tato la. Donc na ndeko beta mbo ma classe pour le kumu Yesu masia Nazareth. Donc na ndeko ko tato la modèle Yesu masia Nazareth. Yes. Azoka na banjel. De Nazareth. Azo glorifier. Adonai. Azo seka. Shilo. Alvizambo azakito. Des choses. Et la télé mabo. Le puissant de Jacob. Yes. Yes. Alléluia. Meto sambela kina kondima na kombo na Yesu Kristo Mesia Nazareth. Meto bondela kibo efeto lobi. Amen. Amen. Betela Yesu na boko ya ya. Je vais te sambe wala sa azo mérité ma boko na loba ngambation. Azo mérité tika Yesu Mesia Nazareth nzamba bomo. Nzambe ya tata na biso Jean-Paul Mayata asala yo bolamu asala bino nyonso bo sambeli na biso na losambo la matation. Na ondima na motema nanga mutu moko témoigner grandeur en Nzambe. Pour le sambo oyo to sali na pokwa lelo lo sambo yo na ebi kezozi ya no moza et muta ondima nda omona ya. Tika Nzamba pambola bino bande konyosa de la foi TV Olanda vous allez qui brancher na émission ya bino Olanda mingi ya lamentation. Un grand merci à notre frère Aïs Kanyi Wazaraki na sima caméra wa koti biso na bandako na bino tika Yesu Masia Nazareth apambola. Un grand merci aussi à notre frère héritier Foufou Wazaraki na biso accompagné ki biso tika Nzambe apambola. Sans oublier notre pasteur lelo asepela ki koyako kopesa biso sous coup de pouce na kati ya losambo oyo ya lamentation. Et na ondima mutu moko za béni ce soir et amoni loboko na Nzambe notre pasteur Herbi tika Nzambe apambola le papa. Et pourquoi pas do pesa merci à notre père le pasteur de la foi tika Nzambe apambola yo papa biso tozabana o tozana sama kolona yo tika Yesu Masia Nazareth asalo subir bola. Un grand merci à l'association de la foi en Christ tomoni maman Odette de la foi et tika Nzambe apambola nous vous a tellement belé. Un grand merci na famille na yobot. Un grand merci na ba héros da l'ombre ba nyonso bozo penser na ba tango nyonso émission à lamentation na ba soutien na bino continue na biso ba crédit de loin tika Yesu Masia Nazareth asala bino bolam vraiment de tout cœur to MC bino Nzambe wana kaka ndebo bimisaka quelque chose na bino pour nous soutenir l'émission tika Nzamba pambola bino to komi na suka ya émission ya soko za na HPD na yo olingo contribuer pour na musala Nzambe
benga évangéliste Jean Robert pesa HP na yo tope benga pasteur Herbie na numéro na ye pesa HP na yo so tozali banda mboka olingo tinda moko epai ya maman d'être de la foi benga biso so oza numéro na ye te to pesa ye numéro pe o contribuer to komi na suka ya tranche na biso à la matation tika Yesu Masi ya Nazareth nzamba de la foi asala bino bolambu pe to tombe bino ba alléluia. Ok, la adoration à Messie, l'adorateur. Auprès de toi que nous répandons dans notre cœur, Seigneur. Alléluia. Auprès de toi, Seigneur. Nous trouvons ce que nous pouvons et ce que nous sommes, Seigneur. Alléluia. Car tu es les rochers qui soutiennent les hommes de tous les restes du monde. Amen. Nous venons auprès de toi, puiser dans ta réserve intarissable. Alléluia. Tu es la réserve intarissable, Seigneur. Oh, les rochers qui existaient hier, qui existent aujourd'hui, demain après-demain. Amen. Tu as existé avant les temps, tu es vis dans les temps et tu existeras après les temps parce que c'est toi qui as institué le temps. Tu es le maître des temps et des circonstances. Amen. Toi qui contrôles toutes les choses. Amen. Tu contrôles les secondes, amen. Tu contrôles les minutes, tu contrôles les heures, tu contrôles les jours, tu contrôles les semaines, les mois, les années, les époques et les moments. Yes. Que la gloire te revienne. Toi qui contrôles toutes choses. Amen. Seigneur, tu as vécu avant le temps. Tu vis dans les temps, tu feras après les temps. Tu es celui qui est. Tu es les gros séculaires, la main cachée. Nous te célébrons, nous te proclamons grand roi en ces moments. Ce soir, nous te proclamons grand roi, le Dieu suprême, la main cachée, les tout-puissants. Que nous diminuons pour que tu croisses les rochers qui soutiennent mon espoir. Oh, oh, tu viens à toi. Oh. Kabwani na nzembo tika Yesu Masi ya Nazareth asa bilobola. Sanjola Yesu biloko za moko senga eza na sia makolo Yesu Masiya yoko bandeli classe balebele diplôme ozozwa te pusana pa Yesu azana makoki ya kopesha Yesu na moko senga bene me pusana sia makolo na ye nabika na Yesu yolela Yesu Masiya azana bomoi azana biyana kopesa yo azange ya note kopesa bomoi na yo Yesu toluka ba problème ya batu pona pesa ba solution parce que azana bomoi azana nzambe ya bomoi ngede me na biso kokoma na suka te likambo sina na yo jamais kotoka kunase parce que Yesu Masiya azana bomoi parce que Yesu Masiya azana ça Jésus-Christ de Nazareth est véritablement Dieu dans un déclare kopesa bien na vie na yo sans cela ye pesa le kumo le ba Seigneur merci au permettre qu'il passe comme na vie na pour moi ta gloire na yo oh Yesu le biete alléluia bina Lazareth kokono comme na liwate kokono za pona ke bwanzambe peut-être un problème à vie na yo peut-être ça peut pour la gloire Yesu Masiya Nazareth bien na moko kufate Yesu Masiya kopesa bomoi okufate parce que Jésus-Christ est la vie akopesa bomoi na be okufate Yesu okomona likuke welote avec Christ vivant na bibilo basuka te pona bomoi na yo ozana trésor ta kolela ata bazongiso na ndako ninga balobi te sili pona santé na yo bene mezane likia sanjola Yesu bene me oui c'est vrai zote beli mais bien me ozana monoko pona Silas bene me quoi que bakanga maki ata bakanga maki bien aimé mais balela qui va sanjola ki Yesu nous ma sanjoli na yo et comme na pe sanjoli na Yesu Masiya pe continue ta pe solo ki ko pe ya na problème na yo va sanjola Yesu le coup kaya kama mo nous biso mo yeke bele sanjola Yesu à tout ça qui AVC à tes cancer à tes amis nazo yebisa yo bien aimé atalinga bazongiso na ndako le sili ko pola kutelo na ndako na be okufa te nzamba ko pouver mo le contraire okupika okupona ikuke welote parce que Yesu Masiya azabo mol oh ndiko nanga mwasi yozanda balibala ozana raison te olela ozana raison te mitungisama bien aimé buka mabolongo fuka mandeko nanga mwasi pesa kopesa obana bien aimé nazo yebisa yo Yesu Masiya azana bana kopesa yo azoluka mikumba lokola oyo po apesa biyano ozana raison te olela atosi la valeur na ndaba libala ata mobala komoko meno bini libala akopesa pe bana abibe te kaso la yebisa yo Yesu akopesa bana pour que se mozo na motema na yo oyo ko kolela bien-aimé ozazuka na raison lela akopesa bana sikolela
kokolela yesu masi aza nzambe aza na bomoi akopangusa mpinzoli na yo akokausa yango na sose yesu akovisite yo yesu akovisite yo yesu akosakisaka te yesu akosaka elizabeth te aza mpe na raison okosa yo te parce que aza nzambe akosaka te sangola yesu